Megatos kolia maha soso prodia mashada. Eroso poria ma soso kopotia mate. Celui qui prie à l'un ne parle pas aux hommes, mais à Dieu, il dit des choses mystérieuses. Et lima ma soko poko shiandaya. Et la mahada ba dege di kabadosobo. Meskolia pata katuza. Mekuta gaye nekede. Boranande, borana, borana. Amaseke, amasoko, amaseke pade, padu, ade kuliyama, ayekede. Mendo da da ba de gosa da ma yede. Me kalama kotaga ikalama o ikalama o pa sede ke yama. Misa kota gaya ne mekede. Boshada baya tagabaya. Yes, ilabaya. Esoporia la mashaka tegede. Confirm your word. Confirm the words of your servant. Meka ikalaba suza payada. Mika taga poda yatege. Isopodia mashada. Mika la gadabaya. I'm a servant. Mesoko poko shialaba. And you are servant. Eka payataba. I'm a greater servant because I'm a son. Isopadagaya. Yes. Go on a mission. Masagadobo. Elua mashalabaya. Ayekedege. Au nom de Jésus. Na pambo li service ya ipakulami oye. Dernier Paul a lobby, que personne ne me touche. Parce que je porte sur moi la marque de Jésus-Christ de Nazareth. Nache Marc Wana Likolo à chacun de vous ce soir. Na 2017, oyo, bisikayon soko kende. Na libéré ba angelo à mission. Amen wana isepeli singaite. Na lingi amen ya kondima. Na libéré ba angelou ya zambe nangai a mission na tina na bino. Parce que a lobi yonso na libéré awa na se et a libéré kuna likolo. Na telemi atanke oracle ya zambe. Na libéré ba angelou ya zambe na mission na tina na bino. Na akspe yonso baba na ko manifeste bisika yonso zali. Avant makambo ekome la yo bango bazawa na ba prendre en charge. Eza la ba dosier, eza la likabonini ba angelu azame ba manifeste na tina na yo. Na chebilembo wana likolo na bino na butu ya lelo. Na kombo na Yesu. Na marke yo na butu ya lelo. Atanke mwana zambe. Oyo ba angelu ya zambe. Bako banako lokalize yo. A chaque instant. Pona ko sali sayo. Ipako la mioyo na komisi yango mark. Ya localisation. Mark oyo eko salabango ba localize yo a chaque instant. Ba reconnaître yo a chaque instant. Au nom de Jésus. Bisika baninga bazo lute yo ko lutete. Ayatega yatagaba son prodia. Esusa pradea. Agatuba scalaba. Shande yekede. Nalingi otomula mabuku na osoki mafuta ikomi pana yote. Paske deliverance ezo salema. Na libere bahanja zambe na kache isika na butu alelo. Baba nako opere ba deliverance na kati na biso. Na kache isika. Eloko yonso presence yonso ezaya zambe te. Ba angel ya zambe na lobeli ba baba na kokimi sabamilimo wana. Baba na kokimi sabamilimo wana. Na kombo na yes. Tumbula maboku na kuzala district. Yes. Yes. Jordan de deliverance. Jordan de deliverance. Jordan de deliverance. Ishobada. Ishobada. Ale babo shadia. Ale gatubas kalaba. And they, yes, Jesus. So kyo zui mafuta tomulo mabuku na banako samila ukomina nte yope ate ikomeli unante banako samila neswai badisre. Quelque chose se passe. Ande sopra dedo sopro dia bada. Bare neko dia bada gato bo sandige.
mezozo prodika paragato boshadia ayene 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 marusha padaya merosso ponde ika paragatos ne soyez pas distrait. Je donne des délivrances par-ci, par-là, partout. Yes, matuyon soba vandela ekapura bashande ekapura nazomona nazomona kaka denye totangi na Bible bavandisi libanga munene likolo ya tombo ya Yesu Masia. Me nazomona mutu awa bavandisi libanga munene likolo ya eloko moko songolo ya yo bache libanga likolo na butu alelo kaka denge ba angelu ya zame balongoli libanga wana na deklare libanga wana eza hotel likolo ya vina yo. Tango nyonso ozo meka komata ozo kokate ate olingo bimza mutu ifoe ozo kokate paske eloko ya ya kilo eza likolo la vina yo. C'est ça imagination na bango ba vandisi ango likolo na yo. Na lobi libanga wana epe la moto. Na lobi epe la moto. Epe la moto. Epe la moto. Yes, ishabadaya. Ekaluza payate. Libere bango bakene. Libere bango bakene. Libere bango bakene. Libere bango bakene. Shobadaya tagaba. Yes. Kuna, kuna. Kuna. Na reobot kuna na reobot na décrété maintenant obimina se ya libanga wana na lobi obimina se ya libanga wana obimina se ya libanga wana obimina se ya libanga wana obimina se ya libanga wana. Protocol salamu salanayo. Yes, salamu salanayo. Sala, ezo salema, ezo salema, ezo salema partout. Isho badaga ya tegede gede ge. Eso so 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 prodi ya laba. Yes, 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 yes. Ekata bata gata. Na bimisyo na se alibanga wana. Yes, ika bata gata ba ya tegede ge. Ayaneme yeke dege. Eloko yoso ya kilo ba itize ko vanji sa vina yo. Po matate. Na tumbia ngona moto ya molimo mosatu. Na komba na yes. Tumbula mabuku na we. Ebande, ebande, ebande. Tumbula mabuku na we. Na tindi ba angelu ya zambe baba na ko frape. Ba melimo nyoso. Baba na ko frape. Bako étranger yon soba koti vina yo. Yes. Na tindi ba angelu ya zambe na butu alelu ya mission. Ba sokipe la Bible di. Ba angelu ya zambe ba zawa na popa. Ba sekuri yo nangaye. Na tango ya problem. Na butu alelu. Mutu yon soba vandela. Na telare. Frap ya ba angelu ya zambe nangaye na kombo na yes. Na kombo na yes. Al mama. Tele misaye. Tele misa. Eshobada. Eshobada. Ne soyez pas distrait. Ne soyez pas distrait. Bisiko zali tomula maboko na. Yes. Lobana mutema na yo zame localiser ngai. Basi dengo wawa na ozo talabani nga mututu, ozo seka, ube ozo muna makama, ozo salema. Zok ande yope, ozana putre na yona misu, ozo miyebate. Ke yope, ozana la presence étrange. Yoka, toute presence étrange na minute oyo. Moto ya zambe epe la likolo na bango. Na komisi zoto na yo moto moto. Na komisi bango mala les, mala les. Na lobina komisi bango mala les mala les. Na lobina komisi bango mala les mala les. Au nom de Jésus. Na balkon tombola mabuku na balkon. Nas na moni na balkon. Tombola mabuku na kangamisu. Yes. Yamba visitation wana na balkon. Yamba yango na minute oil. Yamba yango na minute oil.
Yamba yango na minute oyo. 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 Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Esaka tabaya. Yoka. Et loko nyoso ya yo ba enterré quelque part. Quand je parle par l'imagination, ba enterré loko moko ya yo. Potikala omonanate. Et loko nyoso ya yo ba enterré ba kundi. Na kundoli yango na minute oyo. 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 Eloko nyoso ya yo bakundi. Na kundoli yango na minute oyo. Na kombo na Yesu. Bana nyoso esengeli obota. Oyo basiba kundaki. Na kundoli bango na kombo na Yesu. Na kundoli bana na yo na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Shebado sadaya. Ayane, ayane, ayane. Eka luza payatege. Na komisi force yosu étrangère. Mal à l'aise na vie na yo. Na komisi bango mal à l'aise. Mal à l'aise. Mal à l'aise. Mal à l'aise. Au nom de Jésus. Josa prane manso sopro dia bashada. Aya neme ke sopro dia bashada ya. Aya tege de boko sopro dia la ba. Aga tege yege de gede gede ge. Eko sopro dia bashada ya. In the name of Jesus. Aga to boko sopro dia. Nanzela ya ipakula mioyo dengue wa aplikiango. Nabutua lelo lisusu. Je décrète des signes et des prodiges. Je décrète des guérisons, des délivrances. Maladie nyoso na zoto na yo et disparaît sans trace. Et disparaît sans trace. Et disparaît sans trace. Au nom de Jésus. Que dit Abou Sadaya. Il y a une maman ici aux Anaba éruption na partie NT. Éruption. Nazo mot éruption. Babiloko e bimelio neti ba bouton na minute oyo moto ya zamenanga eba na kotumba babiloko wana etumba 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 au nom de Jésus. Isho pradia angrestolia aya nekede mutumoko azana mbuma mbuma na tolo nayo ya mwasi soki o controler ezali susute zamenangai a disparfait disparetango e raba shuza ba controler controler mbuma ezawa na tolo nayo ya mwasi ezali susute zamenangai kangulio na minute oil. Natanga kana yo natanga yangote yebate izangonga yamba yango na kombo na Yesu. Yamba yango na kombo na Yesu. Nalobi yamba yango au nom de Jésus. Nalobi yamba yango au nom de Jésus. Ekapata kapata ga yeke dege libabo sapade. Mesopori ala mashuza yana mayande. Egroti gabaragato soprodia. Tombola maboko nayo. Jesus. Eko soprodia masaka. Yega tuba shanda gada bayate. Maladinyo sokoti nango na kache sika minute oyo. Na deklare obikisami okangolami. Na dekrete intervention angelique. Na deklare obikisami okangolami. Na minute oyo basala operation surnaturelle na zoto na yo.
Silence pendant 1 minute, 2 minutes. Tombola maboko ne okangamiso. Silence. Opération surnaturelle. Yes. Opération surnaturelle. Yes. Opération. Yes. Opération. Ils ont salé. Ne soyez pas distrait. Opération Ezo Salem. Yes. Yes. Na rebote Ezawana. Ezawana Ezo Salem. Yes, yes, partout. Ezo Salem. Yes. Isho pada. Isho. Opération surnaturelle Ezo Salem. Yes. Oko luka iloko wana oko mona angoli suste. Opération Ezo Salem. Yes. Ba angelu azame bazo opérer, bazo opérer. Na lobi opération. Il y aura des disparitions des choses. Oko luka makamusuzu ezali susu en place te. Ikapo sada, le dieu de surnaturel, il est encore vivant. Fire! Everywhere. Yes. Silence partout. C'est kapo sadia. Shibada yaba. Ayake dege. Ekataga badagaya. Agatagla baba torobo. Yes, shupada. Ezo salima partout. Opération. Silence. Tombola ma boko na yo. Jesus. Shepada yaba. Ezo salima. Ezo salima. Oh yes. Opération surnaturelle. Fire! Yes. Shekabara katoro. Atozo la nangana télévision. Écran. Zambe nangande ya sali technology. Apesi batuma yeni. Na symbole maboko na ngai biskozo la nangana ndaku na yo. J'ordonne opération surnaturelle et salema. Banje lui azambe baba na ko opérer na zoto wana. Yes, yes. Opération surnaturelle et salema. Ba prom ba zo disparaître. Ba kist et zo limo. Yes, opération surnaturelle. Et so kapata ya. Yanemé. Yanemé. Opération surnaturelle et salema. Ekataga. Ekataga. Nazomu na zambe na ngai. Na nimbo kote ya koral isi sembla maboko na yo. Yes. Yamba visitation wana. Na nivo ya koral isi yamba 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 yango wana. Yamba wana yamba yamba yamba. Yamba na kombo na Yesu Masia. Yamba yango au nom de Jesus. Isopada, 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 adagaye kedege, esosoprodia, esuka paragatos, yambayango, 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 visitation, visitation surnaturelle, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, ne soyez pas distrait, opération surnaturelle dans l'obéis au salima, bimisa, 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 yawa, eso, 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 eso. Ce qui ont dit mis en béoyo, telema, telema, et kosa pada yatege, ayatege dege, ne restez pas assis, et sa présence à Zambezawa, il faut les respecter. Telema na place aux alliés, et sokopo koshia de baragatoboria labaya, andeke le bosso prodia, ayeso, pradi, alabaso se prodia. Range oyo, ya katikati ya kamera, tombola maboko na yotina suka. Kobanda liboso ipaya ba fils de prophète. Au nom de Jésus, yamba visitation wana. Yamba yango, yes, yes, yango wana ezotambla. Yamba yango, yango wana ezotambla. Ezotambla, ezotambla. Ezotambola, pate ya na masoso. Masakata ya tobo shiande. Elos, elos, yamba yango. Yamba yango. Yamba yango. Yamba yango. Yamba yango. Yamba yango. Tina suka kuna. Yamba yango na koma na Yesu. Yes, ishobada. Ishobada. Baya neme. Baya neme ye. Bimisa bango, bimisa bango. Na suka kuna. Masoko poko shia ne. Elos. Elos. Reobot onko tomula. Molimo santo asilisite. Molimo santo le likolo ya bayekoli na ebango yonso. Oh yes, ezo tambola. Yes, au nom de Jésus.
Yamba. Yamba. Rebot. Yamba. Yes, au nom de Jésus. Ishabadaya. Nguya Zame est localisé. N'a décrété opération surnaturelle. Yamba yangona koma na Yesu. Eloko wana elimwa na soto nayo. Ko étranger yo sekede. Yes, moto epela, moto epela, moto etuma. Au nom de Jésus. Eros. Eros Shaba. Eros Shaba. Eros Shabade. Maseka da ya tege de ya masoso prodia. Ayekede. Reoboto mula mabuku nayo. Esoporia la mayate. Aya neme kede ekalaba shande babata makate na presence ya zambe na kombo na Yesu Masia nguya yoso tenebrous force yoso diabolique oyezo bata na presence oyo na expose ango kaka sikoyo na expose bango kaka sikoyo sa sa yes sa Ishobadaya Ashaba Moto etumba Nakomo na Yesu Esakabaya Mesopo Mesopo So Bima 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 na bazoto wana So Ipakola miwana na komisi ango moto moto na zoto na yo Na komisi presence yezo malales Yes Moto etumba partout Moto epela na zoto wana mobimba. Mututi na makolo epela moto. Yes, yes. Zambia zo opere kuna. Yes, na décrété opération ya ba force angélique. Au nom de Jésus. Reobote silina nute. Na libéré. Yamba yango, yamba yango, yamba yango, yamba yango. Yamba yango au nom de Jésus. Yeso bada. Eshoza. Masekede. Masekede. Ora machade. Babri ma miyom naba fibrom. Et disparaître. Na lobi ba fibrom naba miyom. E bandako disparaître. E bandako bima. E bandako bima. E bandako bima. E bandako bima. Au nom de Jésus. Ba miyom, ma ba fibrom, ba banda kopima, na kombo na Yesu. So, tala reaction, so, na lobi ma mi fibrom, na ba miyom, ba bima, so, ko etranje yoso e bima, ko etranje yoso, moto ya zami na ngaye tumba, ba miyom, na ba fibrom, e banda kopima, tout ko etranje, e bima, Na pesi bango mitindo au nom de Jésus. Babanda kopima. Oh yes. Osakabaya. Ozawa na ozo luka kobota. Me eyaka kate. Zemi ekota kate. Bamela kango avant kutu. Avant. Denge seman sezo kota bafungoli munoko. Nazo muna. Bameli yango. Basima chie loko. Bafungoli. Bazo. Denge nazo lobaboye. Moto ya zame nanga epela na kati ya matrice na yo. Na dekrete deliverance na yo. E loko zo melabana na yo. Na lakele angoma be. Regard. Yes. Fire! Moto etumba. E loko zo melayo bana. Moto ya zame nanga etumba. Etumba. Au nom de Jésus. Yes. Ayataba. Meso payane. Nalobi. Inyama yoso oye fungoli munoko ya molimo. Ezo melamai ya mobali na yo. Po conception evandate. Natumbi angona moto ya molimo mosantu minito yo. Natumbi angona moto ya molimo mosantu na minito yo. Yes, ba angelu ya zame ba sala operasyon. Surnaturel au nom de Jésus. Tala makambo ezo salema awa masaka pata yate
Banje lui azami bazo sala opération. Eso. Ya yo ba plantier ango kaka na partie intime na yo. Deke zo kota izo mela. Moto etuma! Na yo ki amena yote moto etuma! Moto etuma! Shaba de amade. Yes. Fire! Yes. Etumba. Yes, tumba yango. Yes, ikapade. Esoko pataya. Akataga bayetege. Yeso zozo prodie. Aya nemeke. Aya neme yeke de yeke. Ashadabaya. Kala denga simbi. Alingi a passe na nitete. Yes, la tekete opération. Par des forces angéliques. Opération est salée mana matrice wana. Et salé mana libumbuana. Ba miyom. Bakiste, Bafibrom, Etumba mana minitoyo. Yes. Ba. Yes, bima. Yoso ebima. En loco yoso. Eza azami nangate. Eba nako bima nanzele ya munoko na yowana. Bandako sanza yango. Au nom de Jésus. Esho badaya. Aya neke. Eba nako bima. Sors de. Au nom de Jésus. Yes, bima. Bima. Yes. Sors de. I am a yekede. Nalobi bandako bimisa yango. Bandako bimisa yoso. E bandako bima. Komanes. Ayatagadabaya. Angelou azami nanga ba frappe libumbuwana. Ba frappe libumbuwana semans yoso. Eza azami te e bandako bima. Yes. Tala makabo. Ba poison ezo bima. Tala oyo soki jaune, soki rouge. Sors, yo so ebima. Nalobi yo so ebima. Aya. Yes. Yo so tala musima. Oyo namakila ezobima. Namakila. Yes. Ebima. Na bimisi yango. Ange lui azame. Banako frappe na katia libumuana. Yo so ko etranje banako bimisa. Au nom de Jésus, tala denge zobima. Bandako bimisa yoso ko étranger. Ba poisson yoso, ba semence yoso. Bandako bimisa yango. Yes, au nom de Jésus. Ishobada. Ayane. Ekaporasha. Na bimisa yoso. Namakila ezobima, n'est-ce pas? Ouais, namakila. Yoso ebima. Tala makambo. Partout. Yoso ebima. Tout corps étranger. Nalobi ebima. Nakombo na Yesu Masia. Eka tu sapate. Na komisi yango malales. Aya sopro diya mashada. Yeka tu baskala basondo bo shita paya tada. Jesus, thank you. Bafiz the prophet. Tuzana musalao. Aya tegedegedebo. Arapasando bo shiade. Oh yes. Thank you Jesus. Great is our faithfulness. Oh Lord my Father. There is no shadow of turning with you. Thou changest not. Thy compassions fail not. As thou hast been, Lord, thou forever would be. Great is the faithfulness
Great is the faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All that I needed, thy hands had provided. Great is the faithfulness, Lord, unto thee. Yes. Isho bradeya mashadeya. Thank you, Jesus. Abongate, dayotika. Te, abongate. Olobi. Abongate. Olobi. Abongate, soka bonge abongta famila bango. Abongate. Yo wana nani olobi abongate. Na bango. Yo zanani. Pour la classe Nabango, la classe Nabango, abongate. L'Obama Lamo, Nani yo. La classe Nabango, Yangozo le laboye. Abongate, te pardon, abongate. Bisiko Zalina Tindikake, Azaminanga, et no Kalikolona yo. Au nom de Jésus, Nalobi Kake, Azaminanga, et no Kalikolona yo. Aza libéré na kombo na Yesu. Ok. Lelo. Na déclaré. Bengozo tché moutou. Bengozo tché moutou ma kasi. Ma belé o yozambe na gai asala. Efungo la mounoko emela yo. Au nom de Jésus. Abaje pona nini mwanana toa makazi azana toa makazi to bloqué voyage nay to bloqué yango azana voyage amérique to bloqué to vandele yango to vandele yango to vandele yango bo vandele yango de nini to vandele yango to bika ko kendete soka ki akobala mobali moko azana élévation makazi mobali mwana azana élévation makazi bino bo moni de nini inga tata mwasi nay Tata mwasi na sanga na bato akartse na bafeni to bundisa e pona elevation na e pona elevation ya sambela ka awate wa bengisa ke ko bengisa eh asambela ka awate ba bengisa ko bengisa awa siko yo lingite denga yawa ah to bloke to fanya voyage na e okay na debloke ango na butu alelo eza debloke au nom de Jesus na debloke ango na kombo yo Na simbi yote ozori ya jibo epona ni. Ha? Oye kotele mawa na simba yosiko ozori. Ha? Oh. Olingi na simba yote. Eh? Alobi? Olingi na simba yote. Lo banan, na yokite. Olingi na simba yote. Alo bade fwate. Eh? Olobi? Olingi na simba yote. Ha? Nazo yoka. Ha? Ah. Olobi nini? Eh? Uyoko. Na yokite, oyo lobi nini? Na simba yote. Eh? Ah, me yo yaki na lin isi na makolo na yo. Siko zo boya nga na simba yote dengeni. Oh. Bande kubota la ngai makambo yo. Yo boyi na simba yo. Tantin. Ok, pesa nga mbote. Mbote. Mbote ko. Eh? Baboy, mbote, tantin, oh, pesanga mbote ko, oh, batia maboko na sima, est-ce que c'est normal? Non, natuni bino, ye mutu aye na lin awa, tala ya fungol pe misu nyoso, aza kitoko me, oh, azo donglanga misu, pesanga mbote ko, eh? Non, kopio mbote ti. Eh? Alo benini? Oh, kwa pesa nga mbote te. Puna nini? Eh? Mbote. Ah! Puna nini ozo pesa nga mbote te? Mabuku nani pela moto. Umo nante pela moto. Mabuku nangai zo pela moto. Binobo moni moto awa. Me mabuku nangai zo pela moto. Eza moto. Eza moto. Me tala na tala kisima ngoba zo mona te. Balobi moto eza te. Moto eza wa te. Tala mabuku nangai. Tala, tala, tala. Tala mabuku, tala. Na lingina la like, kisa, okay, na molimo, eh. Oyo tomuna katena misu.
na molimo ba monaka. Eloko nyoso na vi na yo. Oyo elingi tese na yote. Moto ya zame na ngaye tumba yango. Ok, mbote. Eh? Oko kate. Loboko. Oko kate. Oboyi kaga. Eh? Olingi ozonga? Eh? Ozonga nandako. Ok, botika ya zonga, linga zonga. Kene na yo? Oyaki na mutu? Fungola nzela ngalaki. Eh? Fungola nzela ngalaki. Ok, na fungoli yonzela kasi. Na fungoli yonzela. Tinzela te vye isi, yonzela yangoyo. Balobi na fungola nzela, sila jiringi na zawa na kangi nzela. Fungola pia. Eh? Yo fungola. Na fungola kuna? Eh. Ok. Tala. Na fungoli nzela, yaka oleka. Oleka awa. Kaka boye na kangiba enimi na yo na anotage au nom de Jésus. Na kangiba ngo anotage na kombo na yes. Pesa nga mbote. Eh? Ok, tala pesa musali ya zambi oyo mbote. Ngaite, papa, papa Daniel, yako pesa ya mbote. Apesa, pesa, azo pesa yomboto. Tobi to contaminé moto na. Ah! Yela ngai baba. Alobi nazo contaminé na moto. So oyebi ke moto okokiko transféré yango. Est-ce que ozo yeko la makambo ya molimo? Est-ce que ozo yeko la makambo ya molimo? Tango na lobi nazo sala service d'imposition de main ke ngolo yo moni ezo sala makambo yo ezo reposer likolo na yo yeba ke osi osui yango na tongo alelo me aza mwana na lobi opesa ye mbote oboyi yanga epesa prophète Gidaniel mbote oboyi ye osi nga na contaminer na moto viens papa viens abalobi na contaminer na moto. Bien quand même. Peut-être baboyi yangai bakozwa ya yo. Kende. Natindi mwana, natindi mwana nangai. Yependengi mwana yo. Hein? Yependengi moko nangai. Oh. Oh, mama. Siko oboyi ngai oboyi ye. OK, viens ici. Simba pati. Hein? Osimbi na mwana. Dengi na simba. Ah. Ezo sala nini? Ozo talanga na misu mabebo ye. Nani ayaki na yawa? Nani kamarad na yaya ayaki na yawa? Soki oyaki na yetelema bandako yawa? Soki oyebi mama oye, tomula maboku na yoplasu zali. Ato oye na yeteme oyebi ye. Viesi, viesi. Mama, ça va? Aza nani pona yo? Kamaradi na yo. Kamaradi na yo. Eh. Tala, tantin. Kamarade na yo. Alobi oza kamarade na yo. Mm. Siko, bon. Ok. Pesa kamarade mbote. Ozo simbe, mwani. Omo ato zo te moto. Omo ato ma bono kange na moto. Vale para simba ye. Siko to osa denge ni. Naza posa na keni. Eh? Naza posa na keni. Oza posa na keni. Me aza kamarade na yo. Bokende longo. Eh? Mm-mm. Olingite. Fire of the Holy Ghost. Fire. O nom de Jésus. Na commission malales. Na zoto wana. Na commission malales. Mo pimpa na yo. Mututi na makolo. Na commission malales. Ko banda na suki na yo. Tina bilambo lati. Moto etuma. Moto etuma. Moto etuma. Moto ya zame na gaye chumba yo plazo. Tala koti na siyama. Est-ce que c'est normal? Presence ze wana. Yo ka presence yo so e batama na vina yo. Etambula kanayo na kangi bangwa notage na kangi bangwa notage biziko ozawana moto ya zambe na gaye chumba yo ko banana suki na bilambana yo na pantalon na sapatu epela moto na minito yo epela moto na minito yo fire moto ya chumba yo moto ya chumba yo moto ya chumba yo au nom de Jesus fire of the Holy Ghost. Moto etumayo, mbobimba nayo, na komisyo malanes,
mal à l'aise, mal à l'aise, mal à l'aise. Nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na commission mal à l'aise. Mal à l'aise. Oh yes. Na commission mal à l'aise dans Zotowana. Na commission mal à l'aise dans Zotowana. Biba dans Zotowana. Au nom de Jésus. Ikaparagatabaya. Séjour na yo esili. Dans Zoto, séjour na yo et expiré aujourd'hui. Na kombo na Yesu. Bumanda koya. Masho padaga ya tege. Poye ba. Koki o legili suste ekoki me batebele bazo lukango bala na bala yo lingite kaka ekoki hein eloko ni leza wana o lingite hein ekoki nas oh nasima yo pete na pete hein oh oh ekoki ekoki una nini. Cocaté. Ok, mais. Oh. Oh. Oh, boy, gaga. Ok, yamba. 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 Salini, yo, senga, pardon. Salini. Hein? O salini nozo senga pardon. Pardon Yanini. Qu'est-ce que tu as fait? Loba, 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 loba. O salini, o salini. O salini Yanini. Hein? O salini. Elote. Moto wana eche yo mala les lelo. Na kangi yo nota. O nom de Jésus. Et tu m'as mobi manayo. Mo pimba na yo. Mo pimba na yo. Mo pimba na yo epe la moto. Mo pimba na yo etumba. Mo pimba na yo. Pardon. Mo pimba na yo. Mo pimba na yo. Pardon. Au nom de Jésus. Pardon. Mo sala yo sala. Seigneur pardon. Au nom de Jésus. S'il te plaît pardon. Moto a salé le côté, est-ce qu'il y a singa pardon? Ah, hein, pardon, quoi? Si on est allé au salé le loco. Hein? Non, papa. Au nom de Jésus. Non, papa. Au nom de Jésus. Non, papa. Au nom de Jésus. Pardon, papa. Au nom de Jésus. Libère cette corps. Na combo na Yesu Masia. Na combo na Yesu Masia. Na combo na Yesu Masia. Amashandaya. Nalobi yamba ngolu ya zambe na tongo ya lelo. Ngolu wana esali sayo na 2017 oye. Tantine. Tantine. Ozo boya tujo. Na lingite. Hein? Oyo piti. O lingite. O lingi nini te. Na kende. Nasa kusake. Oza na pose ya okende. Na kende. Me na lobi nzela yango yo zo kende te. Nzela yango wana obo yiko kende. Hein? Nzela yango wana kende kasi. Kende. Nalobio kende. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yankanaye. Mesho bradea. Présence yonso. Na kangiamo anotage. Na kombo na Yesu. Fire of the Holy Ghost. Fire. Etumba mobimba na yo. Au nom puissant de Jésus. Et kalaba chande kele boson topor yalabaya. Ces mentions sous les amenangaite na tumbiango na tongo alelo. Na tumbiango na tongo alelo. Présence yon sous na kangiango en otage. Au nom de Jésus. Na commission mal à l'aise dans zotone. Na commission mal à l'aise. Nom de Jésus. Fire! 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 Fire of the Holy Ghost. Libère, au nom de Jésus, libère, au nom de Jésus, libère, au nom puissant de Jésus,
Yes, libere ye. Isho ba dia mashada. Agayata gayatege. Na komisi reina yona zoto. Na declare reina yona isa espire. Isa espire. Nom de Jésus. Nom de Jésus. Pour le voyage à Kokenete. À Kokenete. Dengyozo kende na butu ya lilo. Ba angelu ya zambe ba kende longo na yo. Baba na ko deklanshe makambo na yo. Kende zonga na temoniaji. Na lobi kende zonga na temoniaji. Au nom puissant de Jésus. Kende zonga na temoniaji. Na kombo na Yesu Masia. Merci mon Dieu mon roi. Au nom de Jésus, Tosambeli, Amen.